Pi ata bowuti likolo bokwea bobukani bu. Bellevue aokendaka ba déplacement emonana ke babengaki ye clôture ya mois de la femme Bellevue akendaki. Bellevue awuti dîner fraternité emona ba déplacement Bellevue emonana eza na ambition. Ba déplacement Bellevue eza sini donc tozo signifie yango ke non Bellevue ndenge aza bongo aosala déplacement moko boye te ka mpo mokili emona mati ya vie azongi akiti te aosala ba déplacement oyo eza oui amen. Mida yo olobi ke mama top ake mobali moto abengisi mama top mais oui mama top amwasa valeur mais oui mama top ma ndenge aza bongo aza parce que bino boza ba jeune fille fo mona kaka nde eza bongo eza likambo ya descenda eh? Ebandi banda na mama ya bino moteke ekita ntina bino bana mama na bino asalelaka Jerry Spire mama na bino abokolaka Jerry Spire amisi ya wata mama na bino abokolaka ye toye tendresse abokolaka fa ese depa na mabokolaka ya matuza yo mido obokola Christian Sugar tosali ndeni tolonga ku dada ata mapasa wana valeur moko na bango te yo obokola Christian Sugar mida mais dada bafutelaki ndako epa mobali yo ndenge oza bongo mida yo yo il faut obanda kofinga bato mpo olesa bato mais mama top mokolo moko ata avanda na kiti mpo alesa bato ntango bino bolobaki mama top mobali moto abengisi ye toloba mpe ya bino mpo ani bino bozalaka wana mpona kofingaka bato botalaka mpe bacalendrier ya vie na bino te mida yo moko nano otika famille na mbinza mida mpa na bino ata mai ya pamba moto akomela te nga nawutama na ndako na biso navandi natali nga bite seul contre tous pourquoi nga mpe fo naya na défendre ye na ye ya Bellevue abenga nga ta Bellevue abenga biso tout tozalaka pembe na Bellevue wana Bellevue abenga mutu te tovanda totalaka koma mutu moko bazowelele bato ebele boye nde toya biso nyonso tuka mpo na Bellevue mais Bellevue avanda na kiti ekaisa nga Bianca afingela nga mutu boye boye na boye jamais au grand jamais nakosala yango ata ndenge nini mokomo te nakokoma na niveau wana navanda nafinga mutu non lelo jamais nakobwakela mutu maladi mpo na pembeni ya Bellevue te mais ntango bino bozo comprendre te bozoya kofinga mutu oyo asali bino eloko te bozoya kocombattre biso mpo topona nzela Bellevue non Bellevue atinda mutu moko te ke vanda na kiti fingelanga mutu te toloba vrai Bellevue avanda na kiti te abenga abenga ngai te nayanga moko Bellevue ayebi nga te Bellevue aluka nga te nga moko na milobela Bellevue na ndenge na ngai na mikomisa famille boto na ndenge na babimisi mbongo pia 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 afuti biye amati Côte d'Ivoire wo siko ba voyage ebele osila asalaka biti yango ezala nini na abengisaka ye te toloba ya solo po mama top ti avoyage bolobi ke mama top mobali moto abengisi oui to accepte mobali moto abengisi mama top siko ba voyage oyo makolo soso asalaka na abengisaka ye mutu te moto abengisaka te omona ke mama top oyo mida olingi osakana mida oza na valeur ata ya dada te Bellevue aosala bamakambo oyo ezomonana na miso ya bato Bellevue alukaka matalana te ekumani amemi mama amemi makolo soso amemi ye ngulu biso kutu tokani te podium wana tomona eyindi milliard te mpo soki togagnaka bamillion mais toya na youtube te tandis que todebrie bavie na biso me kovanda kotala eza na bato misusu balingi bakomisa yango lokola guerre moko boye donc baoluka bato na esset bamaladi oyo baobwakela bato boke bwakela yango gagame mpo bandeko na biso baosouffrir na ese mpo tondima bino ma yo oza mwasi ya makasi bobala makasi bwakela gagame mbasu obwakela ngai na ngai na eloko te obwakela dipine obwakela riana mpo ozwa nini obeta jema ibele panzi ozwa nini wana eloko ozwa te mama ndako ya jema ibele eza ya jema ibele ya riana ya riana ya dipine ya dipine ya ngai ya nga. Bino bopona camp ya mama apolaka pamba pamba. Est-ce que biso bato tindaka Bellevue abeta sila ndenge abeta ye wana? Biso te bato tindaka Bellevue abeta sila. Moya na TV ofinga to po moto avandaka na ma campagne. Zuma yo mono yo ozofinga ma mama top olobi ke mama top andumba atiki mipende libanda Zuma pauvre mama na ma place avandaka na mai ya kalamu wana kuna Zuma okozwa na solution mama na yo te ozoseka mpe lokola kizengi Zuma otie libanzonzo esa na mbele ozoyokela yango ata mabe te Zuma yo yo ofinga mama top Zuma likolo ya mama top propre wana ekokani na valeur ya likolo ya mwasi na yo Hey Zuma, yo ozoya kofinga mama top ovandi na kiti bofinga mama top bino bino ma boza na monopole ofinga mama top yo na bishop wana bishop munoko solo mwasi no moko Natasha Boto solo mofinga mama top omoni mama top apesi bino vertige eh? Abimi lokola mwana 13 oyo bino mo bolobi abwakami na chemise ata ya likolo ka moto eloba mama leya nde abali leya leya nde abali okomi so mobali aba boyebisa biso bamibali oyo nyonso tu mama moteke abanda ozala na bango bazalaki mibali na ye tosolola yango na pembe mibali nyonso mama miteke abanda ozala na bango mibali na ye boza wana bellevue makolo poussière bellevue lesbienne boye na boye mama moteke na soares banda osala nini boyela biso verité ye moko na tendresse lesbienne makasi. Voilà, bonjour, bonsoir. Ça dépend ba pays, ça dépend ba air place nyonso bozwa bato tout balingaka mwana suka. Mwana suka pa lingaka bino vraiment. Merci beaucoup na babone na nga nyonso tout oyo balingaka ngai vraiment nga pe nalingaka bino. Merci parce que na omona ba commentaires, parce que na omona vraiment ya considération vraiment eza wana. Là je dis un grand merci à Poutine de l'écriture, Bellevue Télévision, Maman Morotse, Maman Raigoshi, Maman Koma Koma. Uh, babi force tranquille maman akanga bango catch malgré tout bakopola bakondima te toujours poutine de l'écriture là je dis un grand merci à Dongole Sanzamba Versas pourquoi pas Odette Lesa maman na Leslie un grand merci à Niki Lesa et Mifi Lesa Motema ya papi merci à toi Irène Kialuta Motema Richard. Merci à Nadine Kialuta 001. Merci à Jocelyne Kialuta, la femme forte. Et Karine Zanga depuis Paris. Merci à toi. Patricia Branco, agent César Moko. Ada Jolou Banza de Turquie Luanda et Turquie Paris. Et pas Wapi Rose Mengi Azawana. Vraiment, là je dis un grand merci à Mbinga Zoba. Ntango nazalaka na ye vraiment je suis confiance aidi pine babi mwasi ya mbinga malgré tout malgré tout me nzambe de asi alongisi vraiment kala mingi te bomona di pine azo répondre ne mpe mosala là je dis un grand merci à Bibi Chimuswamba Ipupa décoration merci à toi babi moto na posa ba décoration ya kafu Bibi Chimuswamba vraiment aza wana mpona décoration à partir ya Londres soki obengi kaka okozwa Bibi Chimuswamba ye moko en direct et le roi célèbre Christian Ngoma. Vraiment, merci na ba mélomane nyonso tout. Là, je dis un grand merci à la grande H, Mama Sakina, Mamita Dina. Merci à Mama José Lusadisu. Merci beaucoup à la maman chérie à moi aussi. Merci à Maman Aniba Super. Merci à Papa Alengi et Papa. Godard Eliko. Euh, merci beaucoup na ba maman na biso tout ya famille libota, maman Gina Mabiala, donc boza vraiment ebele maman Ewin. Ba mbote na bino vraiment yango wana vraiment. En tout cas, likez émission, commentez, partagez parce que ya koloba eza. Awa toza na ya boire et à manger. Tobakisi na dessert mopanzi. En tout cas ya koloba vraiment lelo eza. Avant toloba nanu faut tosimba film na biso indécrottable. Titre ya film na biso yango wana indécrottable. En tout cas nayebi te mama alingaka pasa na biso minoko to alinga koseka te dipine toyeba te mama alingaka pasola biso minoko to ndeni parce que batitre mama atiaka vraiment oyoka misatropie indécrottable en tout cas film ya biso kitoko yango wana ezali tomoni déjà modèle mama na biso étoile na papa na biso serge déjà ndenge papa na biso serge déjà ndenge ake nango bazalaki bien bazalaki vraiment donc euh, euh, couple moko ba exemplaire mais lelo mwasi abeli mobali kutu aolinga ata kosentir mwasi na ye te mpo na nini mpo mama étoile aza na cancer maladi eyaka mama étoile asatanda te qu'un jour akozala na cancer Et d'abord kotala mpe eh, comment réaction ya Pierrot na, na Gesho ozo sentir que bato vraiment baza baza bien na belle sœur na bango parce que epesi bango mpasi epesi bango souci ndenge mama étoile abandaki koexplike bango mais yo moto otala nanu film te kota na Belart télévision otala film dada bayaka kosenga biloko bongo te ozomona bango baza bana si réellement yo oza na posa eloko dada il faut luka papa turbo oluki papa turbo papa turbo ngai aza na posa chaînette naa na posa boye mpo na odeplace me bango baza na bango bana me ntango bino bolinga bolatisa bomemisa badaili na keni kulusu tandis que bango bayebi na bango eloko te bango bino moko bokabola biloko boza botikela bango comme mama ya bino akufi biloko nyonso te yango wana mama marie helene okozala na comportement bellevue te mpo ya nini eh, mama marie helene zwa comportement bellevue esala vraiment bien mama milo vini akomo conduire bino na erreur koma bino bokoteka lupango obi bokoteka mpe lupango ya famille ezalaka nango mabe te mais fo botalaka na bata nini na baangle nini comme lupango na bino eza monene na bata mayele ah, bokoteka ata katikati epuis bogarde katikati na bino mpo lelo te lobi te bozala na posa ya ya ndako na bino siko bino soki deya boteki nyonso tu boteki lupango nyonso botikela bokotika bolo soki problème eza po papa turbo epande mpe aza na ye nini aza nde moto abusoba te mais bino sikoyo modèle vini okei na bino vraiment vini akomo manipule bino vini yo zela bien tata no soki batata no bakaboli biloko bakopesa yo mais yo tata no na bakaboli biloko te yo komi kokota na babien privé ya famille ya bato okomi okota na babien privé ya bato alors c'est pas bien esa kitoko te vraiment en tout cas boza ebele beaucoup bolanda film na biso indécrottable bokotika kozala jamais déçu vraiment donc bolanda film bokota na bellevue télévision parce que biso awa toyaka koloba babobar te biso awa toyaka ma kosala mosala na biso nde emonanaka na miso ya bato parce que bellevue akomi famille vie eza compliqué vie vie eza na basurprise moko nazoyebisa bino na vie soki oyebi kobanga nzambe te omona mpasi eza na bato ebele bakomi eza na bato ebele babengi eza na bato ebele basepeli eza na bato ebele bayoki mawa eza na mutu na mutu azwi na ndenge na ye do mutu na mutu ayokeli biso mawa mutu na mutu ayoki esengo mutu na mutu azwi likambo yango na ndenge na ye ngai naza boye na famille bozala na bongama ngai naza boye na famille libota na otikala mpe kaka famille libota eza na eloko moko te oyo ekoki koarrete ngai natika kolobela bellevue eza te eza te ngai ata natikali na souffle ya suka famille libota ata natikali na souffle ya suka souffle vraiment ya suka oyo eza ke baotuna ngai ata babrake ngai ata batie nga arme boye longwa famille libota ya beta masasi nakufa nalongwa famille libota te. Nakotika kolonga famille libota te parce que na kati ya famille libota wa namoni ye bavaleur eza na kati. Yaya tokende gauche à droite. Moto akosa bino te na famille libota soki oyebi osambela te na kati ya Bellevue Television okoma, okoma forte na baprière. Toyaka kodefendre Bellevue te, toyaka koloue Bellevue te, toyaka kotalisa bavaleur ya Bellevue, toyaka koadore Bellevue te, beaucoup plus toyaka kotalisa bisalo Bellevue azosala. Bellevue aosala biloko moko nde eza bongo mpo mokili endima ye te te. Bellevue aosala makambo te ke mpo bato babetele maboko te. Bellevue aosala bafilme ne, Bellevue aotourne makambo na ye, Bellevue aoloba makambo, Bellevue aosala makambo oyo ezomonana na miso ya bato ke Bellevue moto aotourne yango. Moto akoki kocontredire Bellevue te parce que eza epoque ya Bellevue. Ata bouti likolo bokwea bobukani bu. Bellevue aokendaka ba déplacement emonana ke babengaki ye clôture ya mois de la femme. Bellevue akendaki, Bellevue awuti dîner fraternité, emona ba déplacement Bellevue emonana eza na ambition. Ba déplacement Bellevue eza sini, donc tozo signifie yango ke non, Bellevue ndenge aza bongo aosala déplacement moko boye teka mpo mokili emona matie ya vie azongi akiti te, aosala ba déplacement oyo eza oui amen. Mais ntango bino bozo comprendre te, bozoya kofinga mutu oyo asali bino eloko te, bozoya kokombattre biso mpo topona nzela Bellevue. Non, Bellevue atinda mutu moko te ke evanda na kiti fingelanga mutu te. Toloba vrai, Bellevue avanda na kiti te, abenga abenga ngai te, nayanga moko. Bellevue ayebi nga te, Bellevue aluka nga te, nga moko na milobela Bellevue na ndenge na nga, na mikomisa famille libota na ndenge na nga. Nawutama na ndako na biso na vandi natali nga bi te. Seul contre tous, pourquoi nga mpe fo naya na défendre ye na ye ya Bellevue abenga nga te. Bellevue abenga biso to tozalaka pembe na Bellevue wana, Bellevue abenga mutu te. Tovanda totalaka koma mutu moko bazowelele bato ebele boye nde toya biso nyonso tuka mpo na Bellevue. Mais Bellevue avanda na kiti ekaisanga Bianca fingelanga mutu boye boye na boye, jamais au grand jamais nakosala yango ata ndenge nini mokomo te nakokoma na niveau wana navanda nafinga mutu non. Lelo jamais nakobwakela mutu maladi mpo na pembeni ya Bellevue te, nakosala yango te. Nakoki ebwakela mutu maladi tandis que ye monanu Bellevue ayebi nzela ya Nzambe na monoko no ya chaque fois eza kaka prière. Siko ngai mono ya pembeni ya Bellevue nazala na temps ya kobwakela bato maladi mpo nazwa nini? Kobwakela bato maladi eza kaka ça dépend ya mutu, parce que na internet la togagnaka na biso ba milliards te, po soki togagnaka ba millions mais toya na YouTube te, tandis que todébrouille ba vie na biso. Mais kovanda kotala eza na bato misusu balingi bakomisa yango lokola guerre moko boye, donc baoluka bato na est bamaladi oyo baobwakela bato boke bwakela yango Gagame mpo bandeko na biso baosouffrir na est mpo tondima bino ma yo oza mwasi makasi bobala makasi bwakela Gagame mbasu obwakela ngai na ngai na eloko te, obwakela Dipine, obwakela Rihanna mpo ozwa nini? Obeta Jema Ibele panzi ozwa nini? Wana eloko ozwa te mama. Ndako ya Jema Ibele eza ya Jema Ibele, ya Rihanna ya Rihanna, ya Dipine ya Dipine, ya ngai ya nga. Bino bopona camp ya mama apolaka pamba pamba. Est-ce que biso bato tindaka Bellevue abeta sila ndenge abeta ye wana? Biso te bato tindaka Bellevue abeta sila. Lelo mama Top a déplacé Mida, lelo mama Top a voyagé na ye. Mida, obi olobi makambo moko eza yo so okanisaki yango ndenge olobi ke natyolaki na nga. Mida otyolaki te. Otyola top te. Mida, hein? Naosimba bino moko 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 malembe. Mida tosola pembe. Mida yo olobi ke mama Top ake mobali mutu abengisi mama Top. Mais oui, mama Top a moi sa valeur. Mais oui, mama Top ma ndenge aza bongo aza parce que bino boza ba jeune fille. Fo mona kaka nde eza bongo eza likambo ya descendant eh? Ebandi banda na mama ya bino moteke ekita ti na bino bana. Mama na bino asalelaka Jerry Spire. Mama na bino abokolaka Jerry Spire amisi ya wata. Mama na bino abokolaka ye. Toye tendresse abokolaka fa. Ese dépend na mabokolaka ya matuza. Yo mido obokola Christian Sugar. Tosali ndeni? Omona ke boza basi moko boza bazozo makolo kilo eh. Siko mama top alakisi bino ke malgré tout bino bolobi mobali moto abengisi ye. Oui, toke nango bongo mobali moto abengisi mama top. Omoni ke mama top ake ake voyage ya valeur. Mobali ma abimisi mbongo pia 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 afuti billet amati Côte d'Ivoire wo. Siko ba voyage ebele osila salaka. Biti nango ezala nini? Na abengisaka ye. Te toloba ya solo. Po mama top ti a voyager. Bolobi ke mama top mobali moto abengisi ye. Oui, to accepter mobali moto abengisi mama top. Siko ba voyage oyo makolo soso asalaka na abengisaka ye mutu te moto abengisaka te omona ke mama top oyo mida olingi osakana mida oza na valeur ata ya dada te tolonga ku dada ata mapasa oza na valeur moko na bango te yo bokola Christian Sugar mida mais dada bafutelaki ndako epa mobali yo ndenge oza bongo mida yo, yo il faut obanda kofinga bato mpo olesa bato me mama top mokolo moko ata avanda na kiti mpo alesa bato ntango bino bolobaki mama top mobali moto abengisi ye toloba mpe ya bino mpo ani bino bozalaka wana mpona kofingaka bato botalaka mpe bacalendrier ya vie na bino te mida yo moko nano otika famille na mbinza mida mpa na bino ata mai ya pamba moto akomela te moya na tv ofinga to mpo moto avandaka na ma campagne zuma yo mono yo ozofinga ma mama top olobi ke mama top andumba atiki mipende libanda zuma pauvre mama na ma place avandaka na mai ya kalamu wana kuna zuma okozwa na solution mama na yo te ozoseka mpe lokola kizengi zuma otie libanzo nzeisa na mbele ozokela yango ata mabe te zuma yo yo ofinga mama top zuma likolo ya mama top propre wana ekokani na valeur ya likolo ya mwasi na yo Hey, Zuma, yo ozoya kofinga mama top ovandi na kiti bofinga mama top bino bino ma boza na monopole ofinga mama top yo na bishop wana bishop munoko solo mwasi no moko Natasha Boto solo mofinga mama top omoni mama top apesi bino vertige eh? abimi lokola mwana 13 oyo bino mo bolobi abwakami na chemise ya taille ya likolo ka moto eloba me kotala bino boye kotala bino boza sans réflexion koma bino ma bokovanda bana ofinga bino bato bakalikilaka bino te bato batiaka bino ka te moto oka mama top wana mazuma okeno osala no nini zuma zuma bongisa avenir ya mama no mama nazokwela na mai ya kalamu kuna elanga kutu mama yango oyo takangisa garanti ya ndako ape bandako yango emati Oh, tia mama bino wapi? Mama bino akokufa na mai ya kalamu kuna. Mbula so ebeti opération pêche mama na Zuma. Okozwa mama bino solution place ovanda te Zuma. Moya ya TV kofinga mama top. Obi nga so na vandi, nga so na vandi, obi na okela bino pasi ye ngai. Naokela bino pasi bozofinga mama to me bino bobokolaka bana mike tendresse abokola fa yo nani obo, mida obokola Christian Sugar nani eh, eh, ese de Panama abokola matuza abokola su papi mobala camarade na zwa Miss Lolo abokola ya Johnny Nchakala bolokoko ta Romeo akufa chiko na zemi nzoka banobima na zemi wana ngo ya zema Romeo Eh, pasi hein bolokoko. Cercueil ya papa Niongo bolokoko si bofuti. Po tango yo ye, famille eyebi te ke yo izongi hein. Famille eyebi te ke bolokoko yo ndenge oza bongo ozongeli kofinga bato, famille eyebi te. Yango natuni yo bolokoko, est-ce que cercueil ya papa na bino ya Niongo esi bafuti? Nanu famille efuti te. Mais bolokoko okoki kosilama te yaya. Na zemi nono oza nango wana Romeo mpe akufi nano osupporte couche ozongisi kaka charge pa mama na yo pauvre mama na bino wana mama bato innocent ozwi su pasi ozongiseli kaka mama ya bino bolokoko. Mais ntango bovandaka, ntango bolinga bana ofingaka bato bino moma, il faut ma bomivandaka, bomiyoki soni, omitolobi te ngai vraiment nde naza boye, vi na ngai mobimba banda lelo ti mokili esila, nakoki koya kofinga moto te mpo na valeur te. Bellevue aosala bamakambo oyo ezomonana na miso ya bato. Bellevue alukaka matalana te. Ekumani amemi mama, amemi makolo soso, amemi ye ngulu. Biso kutu tokani te podium wana tomona eyindi bino na bino. Me nzoka eloko te, totikali komona bino ata na podium yango te. Totikali ata komona bino ata te. Ti bozoganga, ti boganga ke soki ndenge nini, soki ndenge nini, totikali ata komona bino te na podium te. Me ye bazomeme lokola ngulu, me mama top bafuteli ye biye akei. Mama Leya nde abali, Leya nde abali, okomi so mobali ya ba. Boyebisa biso ba mibali oyo nyonso mama Muteke abanda ozala na bango bazalaki mibali na ye. Tosolola ngo na pembe, mibali nyonso mama Miteke abanda ozala na bango mibali na ye. Boza wana Bellevue makolo poussière, Bellevue lesbienne, boye na boye. Mama Muteke na Suarez banda osala nini? Boyela biso vérité. Ye moko na tendresse lesbienne makasi. Ya gola lesbienne munene. Boza bata ba deux fois deux fois bino moko ya makasi. Ministre makambo ministre aboya yango makambo ya deux fois deux fois. Bosuka nango wapi? Zuma Mura soko meki ministre akangi aza na nsima na bino, aza na bino kaka boye, bomeki kaka bakanga bino boye, bakangi yo. Ministre ya justice Mura keba na komema na justice kuna kotikala. Bosilama boluka elongi ya Nzambe. Bolingi kosambela te kaka makambo ya kipede, makambo ya kidefwa defwa nde yango bino botie. Me bozoya kofinga Bellevue, nzoka mama Muteke ye moko moto adefa defa makasi. Mwana bato Suarez lelo akoma na ye kosambela. Tala nde mama Muteke alingi abebisa avenir ya mwana bato. Me bino bomonaka yango te, oyo bino bomonaka ya grave. Oyo bino bomonaka ya grave makasi ya Bellevue. Oui, to accepter Bellevue maza aza deux fois deux fois, oui to ndimi. Mais lelo Bellevue akoma olala tolo na se, akoma olukelo nya Nzambe. Bino mpe bokolala tolo na se te bolukelo nya Nzambe vraiment. Nga so na lokola bino, ngai so na lokola bino, ngai na bino tozaka boye. Ngai nde naza boye na okufa famille libota. Ngai vraiment naza famille libota na okufa famille libota. Ato polisi nga nzoto nazaka famille libota na otika Bellevue. Po Bellevue aluka nga te, nga naluka Bellevue. Nga nazalaki mwasi soni na osala émission sans tabou. Mais grâce à maman na lelo apesa nga ba valeur, apesa nga respect. Nako permettre te censé moko afinga Bellevue ko simba te. Zuma mutu lokola yo vraiment Zuma, Nzambe pe azwi ba qualité ya mibali apesi yo, apesi yo pe mbinga molai. Mais Zuma oko réunir na oka na kapela na nkoi na nguba 500 francs. Osombi nkoi, osombi nguba yaka, bapesi yo nguba, olie moye nango na TV po finga bato. Zuma, otala éducation ya bana na yo, okolesa bana yo poso chaque jour, chaque jour bana baliaka poso. Boluka makambo malamu osala na vie. Boluka makambo malamu, makambo minene kosala na vie. Ese ovandi ofinga Dacosta, moto abala, moto abali, ayebi goût ya alliance, ayebi goût ya nuit de noces. Yo oyebi yango, oyebi yango te. Moya ofinga moto abongo, vraiment ata bino moko. Beyobi ke Bellevue atika bino na ba défaut, hein. Bela, wa makambo, hein. Si Bellevue a makambo bipini. Eh, Bellevue a makambo, famille bota toujours. Tokufa famille bota, tozala famille bota. Ngai na ya famille bota te pona nafingela Bellevue bato, non. Navanda na tala mwa mama moko boye, yaya moko boye, aosala makambo ya kitoko. Yaya moko boye azokoma ba filme, otali filme epesi yo posa. Lelo théâtre na biso esilaki lelo mpo bacomédien bazwa valeur bakoma ko eh, nini oyo babengaka kutu nini kosala serment eh, nini okopreste na, na poto c'est grâce à Bellevue. Lelo bacomédien bakoma osigne contrat, comédien akokende États-Unis, comédien lelo akoma okende poto. Mais comédien banda konikela musicien ketch, comédien banda konikela bajoueur ketch. Mais lelo grâce à Bellevue avalorise théâtre na biso. Lelo grâce à Bellevue amemi théâtre na biso likolo. Lelo bacomédien bokoma okende mpe babengi nde basinisaka musicien contrat pa manager. Lelo ekomi pa epa comédien, comédien mpe lelo akoma okende France, azongi. Okoti mpe ndako ya comédien, osepeli, obi wi nakoti na ndako ya comédien. Otali mpe mutuka comédien otambola nango boye. Lelo musicien akoma kutu akoma koya kobeta comédien matolo, c'est grâce à Bellevue. Siko moto abongo vraiment bokozala maximum ya respect mpa na ye te. So toye koloba mpo oyobokeli nga mbasu, ah mama, bomanga kaka, bomanga. Donc biso naza bomoni mbasu eza eloko te, tobangaka moto abomaka eza na sens te. Moto osala makambo malamu, motu oyo apesi théâtre valeur, motu oyo avalorise, motu oyo asali makambo bino bokosala te, biso tokosala te, motu oyo asali eloko moko boye peut-être ya malamu, olie kutu bondima ye. Est ce que comédien bandeki kozwa mono apesaka bambota makasi boye ti okefongola boye 5000 francs, okefongola boye 3000 francs? Mais lelo Bellevue ayela bino enveloppe, bokokobanga moto abongo te. Moto abongo boya bato moko so bovandi, fo bofukamaka va botiaka tolo na se, bobondelaka makasi mpo na ye. Tozalaka biso nini atu omenamene na enuma eneme enome enuma eneme eneme Jesus ona minuma o anamani anamanuma ona biso nyonso tu tozalaka Banigeria awa. Biso tu tozali kaka Banigérien na Banigéria, Banigérien na Banigéria kaka. Biso nyonso, heure nyonso tu tozali kamwaka film ya Nigérien ya Alain Nzaya ya Nzeta Fufu, papa na biso Roger Baka, ya na biso boye nani, Jiji ya Lipompo, nani, bato tu wana tobanda omona kaka banda ozala kaka bango. Mais lelo grâce à mwana mwasi wana Bellevue avalorise comédie na biso, bafilme ya Banigéria ezongi na ngambu na bango. Lelo Bellevue azobunda mpe théâtre na biso ekɔta mpe na Nigéria. Nde tomona bango baza na Aforevo awa, bakosala na Aforevo, bato na biso baza kointerprete film ya Nigéria. Bellevue azolinga ekɔta mpe nini, bafilme so mpe Nigéria ekende ti kuna mosika, ekende mpe ti na ekɔta mpe nini oyo Nigeria, ekende partout na batina baghanéen wana. Bafilme na biso koma okɔta mpe partout, bato mpe baa na mposa basigne contrat, baya mpe kotourne na Bela Production. Bellevue bamemi bango, mais bino bolingi bongo te. Mpo na nini bokozwa motema mabe? Gomez azwi likanisi ya malamu ya kozwaka ata mwa quelques comédien, abengi bango, basali mpe fiti na Banigérien. Bomona motema mapasi mpo ani Gomez abenga, abenga Peshanga, lelo abengi Grâce. Grâce zoyo mpe avanda ata bitenga mpe fo nazwa bandeko na nga Linda, nazwa ndeko na nga Gatibi. Bomoni mabe. Siko vie na bino bano vivre nde nini? Vie na bino ebanoza nde nini? Vie na bino mo ebanoza ndenge nini? Bwaka isole na isole, iyolela na iyolela bavie na bino. Mais moto azosala makambo ezomonana na miso ya bato. Yango omoni ngai nalobaka chaque fois, mama Denise, lukila Bellevue poste mo na gouvernement, tia ata ministre ya culture et art. Azomérite yango parce que azosala makambo oyo. Mwana mwasi seul contre tous, abundi lelo mpo Banigéria bazala mosika na biso, abundi lelo mpo comédie na biso ezwa valeur, ezwa kilo. Mais pourquoi moto abongo bino bokoko reconnaître bavaleur na ye te? Moyen ya te, bofingi moto abongo asali nini? Eloko nini ya mabe Bellevue asala bino? Asali bino eloko te. Bellevue afinga motu te, Bellevue ayina motu te. Ti mama Muteke azopola parce que ayebi kokoma te, bakomelaka ye. Mais Bellevue azokoma na motu na ye moko, azokoma film. Yoka batitre ya film indécrottable, nayebi yango kutu yango kutu te soki elingi eloba nini, nayebi te elingi eloba nini film wana. En tout cas bozalaki ebele ya kolanda film, ya kolanda émission na bino. Like émission, commenter, partager, s'abonner et ça va vraiment bien. Merci à toi, Babi, septième bagarre, notre mémé. Et pourquoi pas ma grande sœur chérie, maman Angèle, yo yango babi avuma donc toa na terrasse, olingi omela masanga kafu, masanga malili, place eyaka moko. Donc so oyeka terrain ya Kamina, opoleki la police mokie, omona terrasse eza na chez maman Angèle, omela masanga pio awa. Masanga awa toza na baprix mo abordable. Ah, biso tomataka te, toteka bière na biso eza na prix moko normal. Là, je dis un grand merci à mauvais propre Tito Dacosta. Merci à toi, mauvais Jean-Paul Kapinga Motema Maman Nassi. Merci à mauvais propre, le roi célèbre Christian Goma. Et merci à toi, Jana Banaka Motema Rodrigue Bangala. Merci à Jenny Lema Aquarium Kilo à Congo, 10 fois belle. Merci beaucoup. Na Rosie Mbouyi International Kabobo, merci à Niki Sokala patrona, merci à Pati Titenge, merci à Miss Margot la patrona, merci à International Kabobo, merci beaucoup à Rosie Mbouyi International Kabobo, merci beaucoup à Nick Bams de Brazzaville, Chico Sana, Pati Titenge, Chico, Chico Sana, Tonton Grace, merci beaucoup à Héritier, namoni kana Paunae, merci Héritier. Et merci aussi à Chaco et Tonton Grace. Toute communauté, la famille Libota, na pesi bino mbote vraiment. Et liker émission, commenter, s'abonner et ça la ngana bino. Bientôt, kutani soki Nzambe azongi te, tokutani à la prochaine occasion. Bye bye.